wa Beni, ndugu zangu ambao wamekumbwa na matatizo. Tumepoteza ndugu zetu, wengi wamefariki na vita. Oh Baba, tumepoteza wanafunzi, tumepoteza ndugu zetu, taifa letu la kesho limeangamia. Wa huruma, Bwana wa huruma, simama tuombolezie nchi yetu ya Kongo, tuombolezie ndugu zetu walio katika mji wa Beni, Butembo, Kasindi, Lubiria, Wicha, Mavivi, Ruchuru, Goma. Oh Bunia Baba, nani mwenye huruma asimame aitetee Kongo? Nani mwenye huruma asimame aitetee Beni? Ni nani mwenye huruma asimame aitetee Butembo? Ni nani mwenye huruma asimame aitetee Lubero? Tumepoteza ndugu zetu pale Beni, tumepoteza wanafunzi pale Beni, tumepoteza ndugu zetu Baba. Mungu, Kongo mekosa msaada, Kongo mekosa utulivu. Mara kesho vita Baba, mara kesho utulivu, tena kesho ni vita. Mungu Baba, Mungu simama Bwana wa huruma, Bwana, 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 Bwana. Nani mwenye huruma asimame aitetee Kongo? Nani mwenye hekima asimame aitetee Beni? Nani mwenye busara asimame? Bonjour et bon réveil matinal, bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDC qui est Mafumbe. Voici les titres du jour, Bandeko. Titre d'Abisso et à Liboso, Otokene Kolobela Mkolomwalelo Ezali. Un ministre burundais qualifie les peuples congolais d'être la honte pour l'Afrique du 21e siècle. Deuxième sujet d'Abisso Ezali, la communauté Tutsi Nakatia RDC, Nakatia République démocratique du Congo. Point d'interrogation à Souka. Troisième sujet du jour, Nabiso Ezali, invasion de l'armée ougandaise à Mahagi, Nakatia Bunia, Bandekorangai. Sans plus tarder, Bandekorangai, avant tout, Banda, to banda ko décortiquer ba sujet Nabiso Mkolomwa lelo, Bandeko, to landana une vidéo Oyo, Boyoka Ndenge, notre République démocratique du Congo, ezalaki hypothéquée par nos anciens dirigeants, à l'époque, en 2012, en signant les accords diaboliques avec la République du Rwanda. Tolandana, nous, Bandeko, suivons la vidéo et je vous reviens juste après. Merci beaucoup. Le 12 mai 2012, il se tient une réunion à Rubavu. Rubavu, c'est au Rwanda, frontière avec le Nord Kivu là-bas, des ministres de la Défense congolais et rwandais. Ils signent un accord. Dans cet accord, les deux parties conviennent de ce que les armées rwandaises peuvent entrer au Congo et surveiller les 9 frontières de ce pays. L'accord existe. Nous en avons des copies. Le 18 du même mois, de la même année,
le ministre congolais et le ministre rwandais des Affaires étrangères se rencontrent à Kigali. Ils signent un accord. Dans l'accord, ils acceptent que les services de renseignement rwandais peuvent entrer au Congo, sillonner toute la République pour assurer la sécurité. Ils le font chaque jour. Nous avons accepté, pendant que nous dormons, les autres circulent, repèrent les sites miniers, contrôlent nos frontières, sillonnent tout le pays. Enfin, c'est-à-dire pour l'exposer, parce que les données, nous en avons à revendre. Vous connaissez le fameux accord du 23 mars 2009 entre le Congo et Kundabatware, le CNDP. L'accord reconnaît aux Rwandais le droit d'être congolais et de participer à la vie politique congolaise, d'être candidat et d'être élu. Nous avons signé cet accord. La partie congolaise a été représentée par M. Raymond Tshibanda, à l'époque ministre de la Coopération, et Obasanjo, qui était témoin de la communauté internationale, lui a posé 3 fois la question: est-ce que vous acceptez de signer un tel accord? Il dit oui, 3 fois. Obasanjo a réagi: votre pays aura des problèmes. Bon, bandeko, merci mingi nakanisi bosili kotala vidéo oyo, bosili kolanda ndeko na biso oyo, congolais ndenge azoloba, accord diabolique qui signé par les ministres, la plupart congolais. Donc, bazalaki na chef na bango na gourou na bango, l'imposteur Joseph Kanambe Kabila. Donc, accord diabolique oyo lelo memi biso na kati ya nini ya bulu yeke oyo ba congolais bazali ko endurer lelo. Donc, accord ezalaki signé en 2012. Binomoko bolandi vidéo papa oyo azolo bandenge le ministre congolais bazalaki pe ministre pe nini président ya époque ya nini ya Nigeria, le monsieur Obasanjo ye pe azalaki na nini na réunion ango atunaki ba congolais bisi bango alobi ke est-ce que après avoir lu ba accord oyo avant ba congolais ba signer ba ministre congolais ba signer atunaki bango motuna alobi est-ce que boko signer ba accord ya modèle oyo, mais ba ministre congolais bandimaki ko signer ba accord oyo ayibisi bango ke soki bo signer ba accord oyo boyebake mboka na bino ekozala na problème, mais bango pona mabumu na bango bandimaki ba signer, pona jeep bandimaki ba signer, pona kotonga bandako donc bandimaki ko signer ba accord oyo, pona batambola na ba jeep, pona batonga bandako bazala na basi ebele, donc babanda kobenga bango ba grand maître na kati ya ba quartier, bango bandimaki ko signer ba accord oyo pona nini, pona intérêt personnel na bango,
Pour nini manque de patriotisme. Il y a des ministres, il y a des hommes politiques congolais. Hein? Donc voilà, manque de patriotisme et si ka ememi biso lelo. Donc ba signa ki ba corps oyo en bonne et due forme, ba yeba ki déjà makambo nini oyo bazali ko mema peuple. Ba yeba ki ba de kona ngai. Po mutu azala ki wana pona ko rappeler bango, pona ko lakisa bango ke ba accord oyo bolingi bo signer, bo yeba ke e ko memela bino mubulu na kati ya mboka na bino. Bo yeba ke mboka wana ekozalaka na pete. Nani président, ancien président ya nini république nigériane, monsieur Obasanjo. Mais basala qui sourd d'oreille, nos ministres, les Congolais, basala qui sourd d'oreille, na maître na bango, gourou na bango, l'imposteur Joseph Kanambe Kabila, ba signé ba accord pour na batalaki simate, ba yokela ki peuple mawate, bango batalaki ba intérêt na bango personnel. Voilà pourquoi les gars qui tombent dans la vidéo oyo pona ko talisa ba congolais que makambo oyo tozali ko subir lelo makambo oyo tozali ko vivre lelo na kati boko na biso ezali pona ba politiciens ba polyventre ba soi-disant des hommes qui ont les intellectuels les ba soi-disant ba dirigeants ya mboka mais tala ici ka ba memi biso lelo pona ba bungu na bango pona ka ba intérêt personnel na bango ba de kona ngai ezali mawa mingi pesoni po komona makambo ya lolenge oyo pe nzambe azangaka te ko rappeler bato po Obasanjo tango tunaki bango nini tunaki bango bi est-ce que vous signer bakor oyo vous signer bakor ya boye po soki bomoki ko signer bakor oyo mboka na bino ekozala na kati ya bulu yeki mais bande ko ngai o ezalaki voix ya nzambe oyo ezalaki kolobela ba ministre na biso ba ministre congolais pona kolakisa bango ke bo signer bakor oyo te mais bayoka kite bande ko ngai ba signer bakor pona nini pona ba intérêt personnel na bango ndenge peso continuer tilelo congolais pona jeep andimi asala na bakona nini asala na baoccupant congolais pona ndako alingi asala na baoccupant pona ye congolais poso ki congolais na makanisa na ye soki atongi ndako donc c'est fini. Donc pour naie abongi na kati na vie donc vie na donc komi ye akomi penza ya l'équipe atonyo sur na mayele ya l'équipe atonyo sur na mbongo ya l'équipe atonyo sur na koluka na koyeba koluka pour na kaka ndako na jeep tala esika lelo ba congolais 12 millions plus de 12 millions de morts ba kei pour na kaka ndako na jeep ba ndako na ngai ezali mawa mingi pe ezo continuer ti lelo ekiti na peuple pe ekiti na peuple oyo moke na population nyonso ba ndako na ngai voilà. Na sepeli mingi, en tout cas, bino moko bolandi vidéo, c'est à vous de juger. Merci en tout cas, de l'Église dans la première sujet na bisoya, un ministre burundais qualifie le peuple congolais d'être la honte pour l'Afrique du 21e siècle. Badeko. Botala. Bino moko, un ministre en charge de la défense burundais, de la défense burundaise, Monsieur Emmanuel Nahomouye, qui qualifie le peuple congolais d'être la honte pour l'Afrique du 21e siècle. Abakisi Lisusu, le seul peuple au monde qui applaudit encore son bourreau au 21e siècle, au moment où certains Congolais pleurent les 10 millions de victimes suite aux guerres interminables imposées par les criminels récidivistes Paul Kagame. Quelle honte! Quelle honte! Quelle sonne! Quelle sonne! Sonne ya ndenge nini? Ministre Oyo, Aza n'a tout à fait raison. Je suis tout à fait d'accord avec le ministre Oyo. Il y a Burundi. Il a totalement raison. Il a qualifié Bissoke. Tout ça honte. Tout ça l'issoni en Afrique, dans le 21e siècle. Bande konangai ba congolais. La jeunesse congolaise. Les papas congolais. Les mamans congolais. Surtout la jeunesse congolaise que j'appelle tous les jours. Pour rejoindre la résistance. Pour rejoindre la résistance. Mouvement de résistance Oyo. Potoluka solution. Na ba réunion to saka kate na ba réunion en résistance.
na ba manifestation tozanga kate na ba manifestation en résistance pour na ko dénoncer makambo ezali koleka na kati ya mboka na ba réunion toluka ba stratégie biso pe ndenge bandeko na biso basalaka partout dans le monde. Kana zali na bandeko na ngai nazali na banini na bandeko na ebati oyo nini ya ba Rwandais oyo tozala na bango na Lyon awa basalaka ba réunion. Bango bato baza na pouvoir na Rwanda wana bato ya Kagame mais basalaka ba réunion. Mais mboka na bango Kagame mutu aza président mais bango basalaka ba réunion bazanga katenga na zo bisa bino na ba réunion. Bango to bazalaka na ba réunion alors que mboka na bango lelo eza na paix mais bazalaka na ba réunion te. Mais biso mboka na biso eza penza na kati ya bulu yeke moko do na yebi ndenge nini na ko expliquer yango te. Bato bakufaka mikolo nyonso mais soki réunion mokolo ya réunion okotanga bakongole na maboko na misapi okotanga bango na misapi bandeko na ngai okotanga bango na misapi na manifestation bozala kati ya manifestation na kati ya Paris wana to na Lyon awa omoni ba mususu bakongole mususu batie baboko na poche batelemi na ngambo balabala donc bautala ndenge bon marché. Quels sont donc bango bazo comprendre pourquoi vous marchez en fait. Pour na bango donc pourquoi vous marchez. Ba Congolais. Tala pourquoi. Ministre Burundi oyo lelo abengi biso la honte. Alobi ya solo. Ezaka ka ministre Burundi oyo les Burkinabés, ba peuple ya Burkina Faso, ba Béninois. Ba Béninois te pardon, ba nani oyo ba Burkinabé ya Burkina Faso. Bango pe ba traitaki biso, ba zoba. Tango ba bengana ki Blaise Compaoré. Ba yebisaki ba lobi ke te biso to bengani yo. Mais kende na mboko ya bazoba kuna na Congo baoyo bandemaka mutu nyonso akokonza bango bao bazokonzama na Rwandais bandeko na ngai on est la honte komona mutu kionga na tanga o ngana intellectuel français mulai na kacha monoko anglais mulai ceux qui portugais bon mulai pour bango pour bango donc ceux qui a le français moulaï tous ceux qui a yebi ko le français bien pour ceux qui a yebi ko le très bien anglais donc il y a l'équipe dans tout la manière donc il y a ça crâne il y a ça donc il y a ça donc non OK non ça clair buzoba tala lelo bazongi sibiso na ni lelo bazongi sibiso penza oyo kwa penza ke na kozongisa yo penza na rai tala lelo bazongisa biso na rai ministre oyo alobi makambo ya solo bandeko ntango nalobaka kezali baomingi mpe soli mpona biso bacongolais botala esika manque ya patriotisme ememi biso oyo nyonso nini oyo nyonso fruit ya manque ya patriotisme ya biso bacongolais lelo mutu nyonso na monde asi ayebiki congolais alikaka mboka na ye te mutu tu na bafrançais esika tozofanda na kati ya mboka france bacongolais bazofanda kuna na états-unis ba-américain bayebiki bato oyo balikaka mboka na bango te bacongolais bazofanda kuna na canada ba-canadien bayebi très bien ki bato oyo balikaka mboka na bango te biso bacongolais oyo tofandi na france awa les français bayebi déjà ke bato oyo balikaka mboka na bango te baambianceur musala kaka kolukisa kaka nalukisa kaka mbongo naluka kaka mbongo nakende ngapi kotusala no baparcelle natonga ndako otonga ndako mboka ezokende toza bato ndenge nini congolais otonga ndako au moment où mboka ezokende mboka wana okoki kobomba yango te osejoindre nano na résistance ojoindre baninga mpo boluka solution bobengana nano nyoka na kati ya ndako bandeko na ngai famille bozali famille nyoka mpenza bowa koteli bino ya mitu soki sambo
À côté de bino nakacha ndako. Bino musa soki 10 nakacha libota. Yo lo bino ngani nte na bimina ngana ke musala. Bino bo tika la koluka deni boko boba nyoko yo ngana ke na musala. Msusu wote ngana ke na wenze. Na ke na koteka bino ko tala deni boko boma nyoko yo ya mitusamo ngana ke na wenze na ke koteka. Msusu wote ngana ke na boko sala bakop. Ngana ke na boko tala chantier na ngayo na usa sa kote terre. Bino bo ko tala deni boko boma nyoko yo après ngana ko ya après tant aussi ça ko nini ko bon. Franchement. Esalema wapi? Esalema wapi? Kongo ezali lopango. Kongo ezali famille. Biso nyonso toza bana famille moko. Maman na biso bazo agresser tous les jours. Bazo agresser tous les jours. Mais bana mito yo salate. Bana mito yo salate. La majorité ya bana ba congolais mito yo salate. Surtout dans la manifestation, tout ça la Paris awa, auto que na Paris awa manifestation c'est le makana Lyon awa. Okotanga bato na misaki bate ko ngai. Makambo asoni. Makambo asoni. Omuna bakongole msusu bazana kacha ba nini basiba fungoli ba nani ba fenêtre ya ba appartement. Ba otala bino kana ba fenêtre. Bango donc bakomi ba spectateur ya makambo zali koleka kacha mboka. Abosa ni kiyepa zali congolais. Ndeko na ngai. Ozakolala, ozali komikosa. Makambo ya mboko yo, lelo zo concerne yo te, mais eko concerne ka yo ata mkono msusu. Ata injure eko concerne ka yo. Lelo zo concerne yo te. Po oche ba intérêt no ya bamba liboso, ba intérêt na yo ba futilité en fait. Yo ndako wana zo kende kotonga, ozo wele po kende kotonga na kacha Congo. Yango wana oyaka ba nini ba réunion te. Yango wana o participer ka na manifestation te. Po ozo banga ke ba rwande ba mona yo kuna tango ko manifester vidéo na yo po ndenge ba ndaka ba vidéo kuna ba to manifester ka na poto yo ozo banga ke no ngona ko kita Kinshasa pour que ndeko landela mwanda ko nazo tonga po to ba faire na nazo sala ba ko kanganga na aéroport ndeko na ngai. Yo soko sali bongo agir ndenge wana. Ngape na agir kaka ndeko zo agir ndenge wana. Mususu be agir ndenge wana. Biso tuto agir kaka ndenge wana. Siko mboko yo to tika na bana. Bana otozali kobota lelo tokolege bango mboka nini mboko yo wapi tokotikela bango po tant mususu bino na makanisi bino boko na ba Rwanda bayaki to ba multinational bazo piller kaka pour un temps ceux qui basili si balembi bakei te ceux qui totelemi te mboko même 50 ans bakotika ko piller yango tino moko bakosilisa ka pesa ba ebike ressources tout minière de tosilisi yango nde batiki bakei. Siko bana o tozali kobota lelo bana o tozali kobota lelo. To lege bango mboka nini? Mboka oyo wapi? Lobi bana ko tunaka biso. Papa osala ka nini? Eloko nini osala ki pona mboka na biso tango zala ki occupé pona libération ya mboka na biso. Bino makanisi bana o bazali bako tunaka biso. Bako tunaka biso. Po bazo kolat. Yango wana bana na ngai yo na boti bana na ngai na boti nazoti ya bango na mutu mikolo nyonso nakota bango na mutu mikolo nyonso eloko liboso boni kaka mboka na bino après nzambe ezali mboka oyo nzambe asalaki ke obota ma congolais linga mboka na yo ndenge français lingaka mboka na France ndenge américain lingaka mboka na yo américain tango bazobomba bato mwindo kuna na États-Unis mikolo nyonso pona nini tango bazobomba bango mikolo nyonso babindele bazobomba bango tozobenga bango ba raciste bazobomba bango pona nini po balingi mboka na bango bazomona ke mutu mwindo aye kaka asa mopaya aye ko donc occupé misala oyo bango balingi basala amoni ke mutu mwindo akoki kofanda na États-Unis te donc façon kaka Afrique. Voilà pourquoi bazoboma bato mwindo donc bango mindele bayokani ke bato mwindo oyo ifo tosilisa bango totikala na mboka na biso. Siko yo mutu mwindo nzambe apesi yo mboka monene lokola Congo kita ebele tala etondi meke nkita ya sorte nyonso richesse ya sorte nyonso ezali na kati ya mboka wana franchement tango bayebisi olobi ke no monguna akoti na mboka yaka toloka solution po tokende obengana monguna totala ndenge ni biso moko tokogere mboka na biso mais yo ozosala sourde oreille osala semblant indifférent na makambo nyonso ezali koleka na kati ya mboka na yo bandeko na biso bazokufa mikolo nyonso surtout bandeko na ngai tika nalobela nano bandeko na ngai ya nini ya Kivu bandeko na ngai bazali banda ya mboka bao tozala bango na France baza États-Unis bao baza wapi ya Kivu bao penza ba natif ya Kivu ya région Kivu
Bosali soni. Tika na lobela bino nan. Bosali soni. Vous êtes la honte ya Congo bino. Vous êtes la honte ya Congo. Ngana lobaka mikolo nyonso. Mobali eza kaka te koyeba kolata pantalon. Te. Moi si pesa kaka te koyeba kolata liputa kokanga liputa. Mobali ezalaka ba action bandeko na ngai. Mobali ezalaka ba action pe ba action ya buzoba te. Ezali ba action oyo ya na moment oyo tozo le boko na biso ezo traverser. Ne mibali penza ya Congo penza balingaki bamona na ke mibali bangoyo. Ozo mibali bangoyo. Congolais qui kotia vina ya danger te. Pour un mboka. Congolais qui sacrifice te pour na libérer mboka na ye. Congolais ko banga nde ko banga. Bande ko ngai. Bino bokanisi ke kana bitumba nde toke nde ko kufa. Bino bokanisi ke liweza la kana front. Liweza la kana front. Liweza partout ba odio so bakufa kana accident ba alali ala muki asi akwa kumye bembe. Bino bokanisi za la kana front. De Congolais kutu makambo kutu ya masasi nde ya front ndali ngako kwa kutu te. Bon sikoyo ya masasi bolingi te. Nani ya soulèvement populaire bozo ko kate. Bozo ba ka peti soka kokufa. Ceux qui tokiti na barabara ba ko mabiso. Mais sikoyo boyi bisangai. Mboka wane kokende. Mboka wane kokende. Donc ndele sa comprendre le Rwanda. Munyarwanda, Ugandais asa comprendre le Rwanda. Ba Burundi asa comprendre le Rwanda. Voilà pourquoi aujourd'hui on est devenu un objet de moquerie par nos voisins et par tous ceux qui nous entourent. On est devenu un objet de moquerie, d'opprobre. Donc, ma voisin a son neuf, parce qu'il a dit déjà que batou oyo, ça va faiblard moko. Donc, ça va patriotisme, bah il mboka na bango te. Tant que bazo nyoko lebiso partout. Tant que bazo nyoko lebiso partout. Avant-hier, on a konangai nani natali vidéo nani de konangai Léon. Alakisinga vidéo de bazo boma congolaise na Angola. Basilis ko violé basoda ya Angola, bazu mwana mwasi wana congolaise. Asali bango yo komoko te. Ba violé basilis ko violé batike bolumbu. Babali ko beta efimbo. Moi c'est un gars sans défense azo kima. Azo senga bango pardon. Basilis ceux qui combien de presque charger mobimba masasi na nzoto. Mwana mwasi wana ki. Pe bazolo ba pesa na monoko na bango ni ke Zaire na ki portugais. Nana kolobela mwana mwasi wana. Nyonso wana nini kokendeka ko kwa fiku na Angola tale omoni na Congo place Victor bakutote. Ba beta ba Congo ba tumba ba viola ba boma ba sala ni nyonso ba ndai ba sala. Na Rwanda kuna pareil. Zambie tilelo bazana kacha mabele na biso ba occupé. Sadeki kota ikuna to kanisi ke basali makamoko ya ndini nzoka ezaleka bashe na bango be basambia basati lelo na kacha. Koti akahemba kuna. Eloko kama musanga mingi. Tango na mona kande bande kona ya Kivu. Bande kona ya Kivu. Ba natif ya Kivu. Esika massacre. Esika génocide. Ils ont continué ko salema mikolo nyonso mais bango baza indifférent. Na maimaso bazali koleka na région ya Kivu. Les ala nord, les ala na sud, na est na ni ya Kivu. Oyo koloka te bande kona ngai. Oyo koloka te. Na ibani na awa na lyo, na ibani na ba ndeko na ngai ya Kivu ebele. Na ibani na bango ebele. Mais na ba réunion na mona ba bote. Soko kutani na barabara. Tona nzela, otuni olobiki ndeko na ngai. Po leo yo kana réunion te. Yo kutu mutu ya Kivu esika massacre zo salema esika makambo ya mabezo le kamikolo nyonso mais pour la nini oza penza indifférent na makambo zo le kanaka chamboka na yote na makambo zo le kanaka chamboka na yo réponse na bango ezalaka bino bokanisi ba renyo wana ndeko libere Congo bino bokanisi makelele na bino bo lobaka wana ndeko libere Congo boka ba réponse
bamususu ngai nazaka na bandeko na Congo kuna te nga bandeko na nga nyonso bakoma libanda ya mboka na poto awa ngai kuna na Congo na bandeko te mutu nini okoyebisa nga ke aza na ndeko na Congo te mutu nini oyo akoki koyebisa nga ke nazaka na ndeko na Congo te po ndeko eza te kaka mwana ya papa na mama na yo bino moko boyebi wa famille ndenge ezalaka na nini na Afrique mais boyokela ngai bareponse ya boye bato oyo balobi ke toza conscient bato oyo totanga toza baintellectuel sikoyo mutu na réponse ya boye soki devant ye burundais ou devant ye rwandais c'est fini c'est fini donc tokoza déjà na rwandais pembeni to burundais pembeni na comprendre déjà ke mutu oyo azalika ya mboka na ye inconscience, peu manque de patriotisme. Na bandeko na ngai ya Kivu, oyo baza na diaspora. Ezo sala soni pe mawa. Vous êtes la honte bandeko na ngai les Kivois, botika na ibisapino. Les Kivusiens, ceux qui les Kivois, ceux qui les Kivusiens. Bozali donc bozo sala soni ya mboka ya Congo, bozo sala soni. Bambiance moko ya bamba. Bambiance moko donc yo zanga tina na ba fête donc mona bango donc ngulu pa na fête basanga kate na ba fête ngana zo basanga kate ata so bazobela akoya na ba fête basanga kate ngakutu tamu nazalaki na nini nazalaki na mwana na banoka zane bakinwa kande bazaka bambiance ne nde balinga ba fête ni tout ça bona boy mais d'ailleurs on se rendre compte que c'est un problème congolais. Et ça, la Kinois, pour les Kivusiens, bao basé la diaspora, ah, balingi fête que le gars tu Kinois. Balingi ambiance que le gars tu Kinois. Wana nga na zio sabino bandeko na ngai na sina sali étude na ngai banquette na ngai na tali na lobi. C'est basé plus pire que les Kinois. Le makambo fête. Mais makambo Congo est concerné à Bangote. Et l'ironie qui sort, qu'on a Kivu nde. Donc, occupant bazo ça mi ce qu'on a Kivu. 10 millions, presque 10 millions de morts, c'est ça qu'on a Kivu. 2 millions de morts, dans le Kinshasa, Katanga, province orientale, mais 10 millions de morts au Oyo. Nakatia, province ya Kivu. Mais bango moko ba natif ya Kivu ba bazali banda mboka balinga ko kutu masalowana te balinga ko kutu masalowana te excusez-moi madame balinga ko kutu masalowana te donc bango eloko se intéressé bango ambiance benga bango na feti bakoya okomona bango to bakoya jour wana ndako na yo kotonda de façon moko masanga donc ezobita mais tant on bandika masolo ya mboka boy bakei eza passe yango wana na pesi ministre de la défense ya nini ya Burundi raison asa na raison tosali soni bandeko na ba congolais tous exemple ya ba Rwandais ya ba Rwandais oyo bakagame ba tutsi oyo ba bomba ki président ya Limana soki bazala ka l'état d'esprit oyo ya ba congolais oyo tozana ngo lelo balinga bazala libanda ti lelo balinga bazala réfugié ti lelo mais patriotisme ezalaka na ba tutsi oyo patriotisme ezalaka na ba tutsi Rwanda ko tozana nini Rwanda ezalaka na nini na richesse sous-sol ya sous-sol lokola moko na biso te ngana fana na Rwanda richesse ya nini mabanga oyo sous-sol lokola richesse sous-sol Rwanda zalaka nango eza mabanga kasiterite fini mabanga oyo kasiterite fini ezalaka na sous-sol biso te Rwanda mais dans la patriotisme oyo ba deko oyo ba tutsi oyo bazalaka nango pona mboka na bango malgré ya rien mais dans la patriotisme à l'amour lelo tala ndenge Rwanda ko mais tala siko nzambe ayekopesa biso kabakata ya mboka nyonso na kati tala siko biso moko bakongolais ba inconscient
manque à patriotisme. Tel est ce que le biso. Normalement, il y a qui ça la manifestation, il y a pas réunion en France. Nous devons pas en France pour en France. La manifestation na réunion en France. Pas moins de 5000 personnes normalement. La manifestation tu se retrouver dans balabala na France. Ba Congolais au bazar na Paris. Ba Congolais au bazar na Rennes. Ba Congolais au bazar na Marseille. Ba Congolais au bazar na Saint-Étienne. Ba au bazar na Lyon. Ba au bazar na Mulhouse, Toulouse, partout. To kuta ni boy. Tokito bana ko kuta kata 5000 personnes. Na ba manifestation tout ça pour les gars à Paris. Mais mundelepe. Alinga kia ningana. Mais mundelepe alinga tarabi. Bateau déjà ça va comprendre. Mais dans ma manifestation, au Kotana na Misapi. Ce qui est belé, ce qui est belé, pensez est belé. 300 personnes. Ce qui est belé, on a pensé donc record 300 personnes. On a 100. Na réunion que tout le monde va écouter. Réunion où on a 50, 30 personnes. Attends, papa Honoré Mwanazana Musala. Attends, présent on a bien dans Otombo. Azana Musala. Musala Zanan. Musala Zanan. Il y a moi on appelle dans le Konanga appelle attendre dans l'hôpital. On appelle apporter moi pierre dans un édifice. Au ya Congo. Pour épauler dans nous, ba de Konanga il a papa Honoré, ba monsieur Dombo, na ba mususu ko belaka. Makambo, au il na Congo bazo dénoncer, au bazo conscientiser, bazo mobiliser ba Congolais pour total Denini, Tokiko, soit solution pour libérer mon cannabis. Bon, appel Nangai, bande Konangai, pour que la copie de Souka dans si jeune émission est possible. Appel Nangai, Zali, boy, bande Konanga, Congolais. To région de résistance, to la solution, to libérer Mboka, to tika, ko courir derrière, ba futilité, na buzoba. Bande Konangai, message Nangai Angoana. Boya, botelema, partout là où Bozali, surtout la diaspora, awa. Bande Konangai à Kivu, les natifs de Kivu. Ceux qui ont des vidéos oyo nazali kolobela bino bande konangai bozali ebele bozali na kati ya mboka France oyo bomona na kana ba réunion boya kana bo rejoindre la résistance botika ba biloko pamba ba feti ozanga tina ko postala ba nini ba photo na ba Facebook de comment préoccupation na bino botu na kata donc bo se renseigner donc bolingi ata ko yeba de nini bande kona bino kuna na Kivu bazali ko vivre bolingi ata ko yeba de nini bande kona biso lelo bala muki okomona penza ba photo kwa na Facebook pour na ka kolakisa ndenge boza heureux mais bande kona bino kuna na Kivu moite bande kona ngai bino bolingi boza penza bato ya liboso na place bonu ka penza ke no to sala ndenge nini poto libérer surtout na Kivu na est pour ba Rwanda kuna de ba nganza ni de konganza na ba Uganda na ba Burundi donc bazo massacrer mikolonyos mais bozali na bino kuna te bozali bino kuna te bozali asima ba futilité derrière ba futilité na bino mo ezanga tina bino mo kasi fete comme c'est bino wapi comme c'est bino na rien comme c'est bino na rien na ko banga na bino wana bolo ko ande ko banga ba ozo ba bozo s'affichaka na ba homme politique na ba bato bazo accompagner occupation na kati mboka wana bo s'afficher kaka na ba photo bo tia na ba Facebook bo continuer ko s'afficher bo ko lezali to ko tshela ka ba photo devant boye okwanga na kate bo continuer pona mbongo wana kosanzaka mbongo mususu okosanzaka mbongo makilati mbongo makila busoto ba onyo sozo recevoir mbongo bazo salela campagne ba faux politiciens ba boya ba congolais bazo ba congolais kolonyo na mboka kuna po bazo tindela kayo fin du mois ka 1000 euros ka 2000 ka 10000 ka 20000 problème ezate balance pas ça peut tout ça peut service à balance to yebi bino bino ko continuer ka kolezali pour futaka bon voilà ba konangai na kanisi pour la première session de la Suki Awa, la message déjà élégué, conseil pour la bande ya Kivu, tout région de résistance, en tout cas, tout va cotiser, la Kanisi, pour avoir solution pour la libération de la cannabis. Merci Miki. Donc la deuxième session de la communauté, tout de suite dans le cadre de la RDC. Alors, on va s'attarder pour tout dans la ligne, dans le sujet, parce que, la communauté, tout de suite, na kati ya RDC ezala te na kosa tatete na sujet oyo ozomona po banguna oyo
balingi baya ko s'installer na makasi na kati ya mboka na biso basi ba bomi mingi mais mokolo ezali donc quand ndenge na badoloba la communauté tutsi na kati ya RDC ezala te pe ekotikala kozala te communauté moko ya ba criminel ya ba sanguinaire sans aucun état d'âme bato oyo baoki kosala bapropagande na bango ndenge balingi mais boyebaki mokolo ezali mboka wana mokolo ekozalaka libere motuti nyonso akozongaka esika auta motuti nyonso akozongaka bisika auta soki otaka uganda kozonga mpana kino uganda wana tokanga yo te soki tokangi yo esili mpo na yo mais soki oza vivant okozongaka uganda soki ota uganda soki Burundi okozongaka mpana pino Burundi soki na Rwanda okozongaka na Rwanda soki Somalie ozongi Somalie soki Ethiopie ozongi Ethiopie ozongi Ethiopie soki Soudanais ozongi Soudan bon ovandaka na Congo te mabe oyo bosaleli na kati ya Congo tina génération future mabe oyo bosaleli na kati ya mboka wana bino batuti mpe bosala bamitualité ke ya communauté tuti ni tusa boye na boye bandeko na ngai bona ndana video ya mitualité oyo ya bani ya communauté tuti bazanga kutu na soni sikoyo na kati ya mitualité wana bapoliticien na bino bakongole bavandi oyo bazoakompagne occupation bavandi mpe bazolanda batuti oyo barwande oyo bazali koboma bakongole hégémoniste tuti oyo bazali koboma bakongole mikolo nyonso plus de 10 millions de morts bandeko na bino oyo badanga bahomme politique ya Congo bavandi wana bomona mpe bafoto bilongi mpe bakomona yango bolanda après na correction de bino juste après. Merci. C'est au Fleuve Congo Hotel, dans la capitale congolaise Kinshasa, qu'a eu lieu la cérémonie de sortie officielle des activités de la mutualité de la communauté Tutsi en République démocratique du Congo à travers l'ASBEL Isoko, qui veut dire en Kinyarwanda source. La cérémonie intervenue ce mercredi 16 septembre a connu la participation de différents invités, au nombre desquels des personnalités, notamment politiques, outre les membres de l'ASBEL. La République démocratique du Congo, c'est 450 ethnies et les Tutsis de la RDC sont parmi celles-là. Dans son allocution du jour, son président national, l'honorable Edouard Mwangachouchou Izi, qui a remercié le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour son ouverture, tolérance et équité basée sur l'état de droit, a rappelé le but poursuivi par l'ASBEL Isoko. La promotion de la concorde, de la paix entre toutes les communautés formant la nation congolaise pour soutenir l'action gouvernementale visant l'établissement de la paix du pays. La promotion des activités socio-économiques à travers le pays pour appuyer les autorités de la République démocratique du Congo, lutte contre la pauvreté et le développement économique. Les Tutsis de la République démocratique du Congo sont originaires de Minembwe, Rutshuru, Masisi et Goma. De ce fait, l'ASBEL assure les communautés sœurs du Grand Kivu et celles des autres provinces du pays de la bonne foi et disponibilité de ses membres pour collaborer. Président provincial Edi Garambé, dont le comité a été également présenté, l'a rappelé. Nous sommes le comité de la ville-province de Kinshasa. Nous vous garantissons que nous allons vivre dans la paix, dans la concorde, dans la fraternité, dans l'amour, chose qui nous a toujours tous caractérisés dans ce pays depuis les années indépendance jusqu'à aujourd'hui. Invités, plusieurs acteurs politiques présents ont eu droit à la parole devant l'assistance. De Marcelin Sichambo, Julien Paluku, Patrick Mouyaya ou encore Moïse Nyarugabo, tous ont prêché la cohésion nationale, prônant l'unité des Congolais pour le développement de la République démocratique du Congo. Rapport mapping de batuti bali ko ko tuté rapport mapping ko bali ko ko tuté po eza avantage ba côté bango za bon ah tuti rapport mapping ko bali ko tuté po eza avantage ba côté bango za la soki ozo côté la bango te soko za côté la bango te oza ennemi na bango donc bango za la bango. Donc, oza na biso, to oza ennemi na biso. Bango za na bongo. C'est ça vrai slogan. Slogan wana ngapi na zalaka pour slogan wana.
Soit tu es avec nous, soit tu n'es pas avec nous. Mais Congolais, nous comprenons un côté. Congolais, attention que vous en ayez été. Attention que vous en ayez été contre la qualité. Yé, vous en avez mis. Tout ce qui va se passer contre la bangote, na mabe oyo bazali ko sala. Il faut pas y aller. Il faut pas y aller. Il faut pas y aller. Mpiana Mushila. Mpiana Mushila. Proche à Bisengimana. Proche à criminel à gage, à tuer à gage à Bisengimana. Un tout Rwandais, à Zukombe à Baluba, Mpiana Mushila oyo, a installé dans Kinshasa. À Silisi, un jeune Congolais, il y a 18 à 35 ans. Dans l'enlèvement, dans le kidnapping. Donc, Nini, papier, ça a 5000 taxis catch. Ou un taxi de la mort. On va appeler un taxi de la mort. Donc, besoin de déterminer, mission de la banque, c'est aussi sa jeunesse congolaise dans le Congo. Puis, à Mouchila, il y a des Azali qui collent opération. Azali toutes, mais à Congo, il y a Mouchila. Donc, elle s'est déguisée. Muluba, quand il est ça. Elle s'est déguisée Muluba quand il est ça. Donc, 5000 taxis, elles allaient déployer dans la Kinshasa pour l'enlèvement en complicité avec Chilombo Félix et Tshisekedi. Makambonyo sur les zones de Kanaka Tchaboka Congo. Il faut boyer. Makambonyo sur les zones de Kanaka Tchaboka Congo. Na 4 coins de Boka Congo. Boyebake, ils allaient en complicité. Il y a Chilombo Félix Chilombo Tshisekedi, soi-disant le président de la République du Congo. Voilà, il faut boyer mon amour mapino. Donc, Makambo, tout y a ma belle, vous allez connaître Kanaka Tchaboka Wana, na Kinshasa. Tous les 4 coins, on a le très bien. Tous les 4 coins de Boka Wana, RDC, Boyebake. Soi-disant le garant de la République, Chilombo Félix Tshisekedi, les alliés au courant. Donc, complice numéro 1, les alliés. Traître numéro 1, Yambokawana, les alliés, Félix Chilombo Tshisekedi. Traîtrisme, et battre les records. Traîtrisme, et battre les records, les alliés Mamindi. Bon, regardez ici déjà. Ici deuxième sujet na biso parce que tika tokota na dernier sujet na biso ya invasion de l'armée ougandaise à Mahagi na Kachangonia. Bandeko sans plus tarder, tout le temps dans vidéo oyo, moi photo oyo ya armée ougandaise bazali kokota na kati ya Mahagi. Bango pe bazali donc bango pe raison na bango ya bokoti na kati ya Mahagi ezali nini? Raison na bango ezali ke eza soki ya gens na bango moko boye ni tsoko ya boye ennemi ya gouvernement ougandais akimelaki côté ya Mahagi na Congo de bango pe bakoti po balanda ye ba ko agresser donc ba ko kangela ye na kati ya mboka Congo na yoka makambo bote na yoka makambo bote donc biloko abosela na kati ya mboka na biso donc oyo nini prétexte yo Kagame azalaka nango banda la nuit de temps nde yango pe Museveni de konaye pe Museveni azwi ye pe atia ko liboso. Bon, dans la vidéo, suivons la vidéo, et je vous reviens juste après, mes chers frères et sœurs. Merci. Bandeko, quand on a le baraki, mboka na biso au Congo, les gens ont une chance. En fait, tous les 9 voisins qui nous entourent, bazara va tuer à gage. Mais misusu bango oyo des Ougandais bango peut passer par occuper territoire na bango na Kasindi port les pêcheurs congolais bazali sous son droit à pêcher kunate ya osamsa na bango kunate ba kaka bango mikolo nyonso ba keko kangela bango ba même bango à prison kuna na Uganda sous l'impuissance de la population armée sous l'impuissance de la population congolaise l'armée ougandaise les oboma les pillés les violés peko incendier le village, le système Kaka, il y a occupation pour terroriser le peuple. Bandeko. Bon, on a dit message à Félix Chilombo, na ONU. Bon, on a dit message à, soi-disant, le président de la République démocratique du Congo, na ONU. Les alliés sont les mingi, les alliés sont les mingi. Félix Chilombo Tshisekedi. Yo, ceux qui ont confié les lots, ceux qui ont confié les lots. Moi, je veux pousser les cris de joie.
ngai na pousser les cris de joie yo le lot soki okufi au Félix Tshilombo Tshisekedi Congo ekoperdre eloko moko te président moko lokuta nano namona te baloka yo na lokuta donc tu manques quand tu respires et c'est la carota solitaire papa mobimbo oyo yo connaissez Congo franchement donc ozokende tu te permets d'aller dire n'importe quoi devant bato oyo yebike bazali ko nini ba créer insécurité na kati ya mboka na biso po mindele wana ozokende koloba n'importe quoi devant bango wana si bango te ba auteur ya malheur oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso ntango bato bayebisaka oyo balobiki ozali complice ntango bato bayebisaka oke oyebi makambo nyonso ezali koleka nini na mboka na biso owanganaka me yango oyo olio ba vérité ke ba Rwandais ba Burundais ba Ugandais bazali ko agresser biso na bino pe mindele boza pe na kati olio loba mais ozobimisa ba salade ba n'importe quoi petite soie franchement lokola mutu penza oyo Félix Tshilombo outa la planète nini outa la planète nini yo mutu oyo outa la planète nini lelo yo ko agenouiller 80 millions de Congolais bandeko na biso bazali na kati ya mboka kuna bazovivre à genoux ekoki kaka te boke beli suspect ko bozokende koluka ba grand marabout ya bamboka nyonso na kati ya monde mpona kaka koamvute mpe lisusu bango mokolo ezali problème eza ta bandeko na ngai tolanda mpe video oyo ya PDG ya Ogefrem ndeko Patience Ayiba ndenge azalaki kotransférer recette ya entreprise publique ya République démocratique du Congo na Tanzanie pour efutaka les militaires tanzaniens pendant que les militaires congolais bazwaka salaire na bango te sous ordre ya nani sous ordre ya l'imposteur Joseph Kanambe Kabila bandeko na ngai natiela bino mwa video oyo botanga bozwa tala bino kotanga makomami oyo ezali likolo ya nini ya PDG wana pour comprendre ndenge nini Kabila asukisi biso bakongolais ndenge nini Kabila ahumilie biso bakongolais donc mbongo oyo ebongaki banda kofuta basoda ya mboka ya RDC mais rien ye a détourné yango a obligé PDG oyo ya Sogefrem abana kotinda mbongo ebana kokende Tanzanie mpo bana kofuta basoda tanzanien bandeko na ngai uta kokilo ezala mokili uta kobota uta nga na botama nde bana bosona ko makambo mbongo ya pays mosusu eza détourné mpona kofuta bamilitaire ya pays mosusu ya pays voisin mpe mutu wana Kabila l'imposteur oyo azosala biloko azonyokola bino boye bino bapolisier congolais bino banini armée nani bamilitaire ya Congo nde baoyo bacongolais bazali kobetela maboko bapesi mpe te na Congo ya Chine rambo mpe bazoloba ke tozozela na 2023 bandeko na peuple congolais bamama bazokata malinga makinu ya liseki te mama kangi mpenza liputa mpenza azo mpenza konyonga iko ananyonga kiuno ndenge esengeli azonyongela nani azobinela nani azobinela tueur à gage azobinela mobomi monene oyo asilisi bakongole na koboma keo tozozela papa na 2023 ministre burundais oyo ya défense ntango abengi bino ke vous faites la honte bamosusu babandi kokritike keo aza na droit te il a droit c'est la vérité il a droit c'est la vérité il a droit c'est la vérité bandeko na ngai oyo namonaki video mosusu awa nini ndeko na ngai Papa Léon en tout cas Papa Léon merci mingi mpenza mpona bavideo ozali kotindela ngai en tout cas tocontinue ingeta tocontinue kaka na mosala kaka résistance conscientiser bakongolais po à partir ya bavideo ozotindela ngai mpe nazokoka mpe ko éclaircir bakongolais makambo ya buzoba oyo bakorwandais baokipa bazokontinue kosala kati ya mboka
Na tali pe vidéo wana oyo na kati ya Sénat. Ba Congolais mususu basi bala mpi ba kino wana, mais Nzambe a continué ko garder bango. Bazo lobela nini oyo poster oyo. Donc bazo lobela tenga bomi mboka na biso. Bazo la kite penza misabi ke yo okomona. Tala ndenge okomisi mboka, tala no bomeli biso mboka. Ba kino wana déjà ça va comprendre déjà que mutu oyo nde aza la tête ya makambo nyonso ezali komeka na mboka na kati ya mboka na biso. En tout cas, Nzamba batela bino bandeko na ngai. Po batuti wana balingaka bato lokola bino te. Balingaka bato oyo baza donc bangombe ba nini ba mouton. Otali ata soki ozomona mabe fandaka kimia. Ba continuer ko nini ko oppresser yo. Bango balinga bongo. Soki kaka olobi bandi ko loba ifo aboma yo. Mais en tout cas, merci. Pour la koloba na bino wana il a musipi ata deux personnes mususu. Imposteur wana Kabila wana tango bandolo akisei misapi bazolo akisei misapi na kati ya Assemblée nationale wana ke yo bomeli biso mboka tala ndenge sali tala ndenge bomeli biso mboka tala ndenge komisi Kongo lelo mais message wana anakanisi asu yango mais bandeko na ngai en tout cas yango wana bola na vidéo oyo ekozala malamu mingi po partager pe po bakongole mususu baye bakona pe na la lipe sous vidéo sous ya investissement ya ba hôtel na ba villa ya somo oyo l'imposteur Kabila atongisi na Tanzanie alors que azolo bake azala congolais yo Kabila yo l'imposteur yo soko za représenter moi na Congo congolais ya solo ba investissement yo social na Tanzanie wana mbongo ya Congo soki to na Tanzanie yo zela mukolo ezali zela ba humiliation yo so sali biso yo nini oyo yo nani Munyarwanda oyo Munyamulenge oyo fo soki Munyamulenge soki pe uta wapi humilier ba Congolais tout un peuple pendant 23 ans en complicité na ba Congolais mususu bon bazali sima nayo problème ezate mboka na ko libérer mboka wana ko sala libérer na zebisa yo chaque chose à son temps mboka na ko sala libérer bande ko ngai appel on a zone lancé na bino bon rejoindre la résistance partout là où vous êtes to rejoindre la résistance c'est le seul moyen yako luka solution oyo to ko libérer mboka na biso bande ko ngai Congolais se biska sali yo papa sali na bana te ya bana ko linga mboka na bango Congo lakisa bana ndenge ko linga mboka na bango Congo ndenge na bamboka tofandi ndenge tomonaka soko mega kofinga France okomona français nyo satelemi okomona français nyo satelemi la patriotisme ça s'appelle biso pe photos à la bongo ngai bana na ngai na zo introduire bango na mutu na bango Congo nde ata lelo soki bokomi ba français Congo liboso boy ba mboka na bino ezali la République démocratique du Congo mboka Bangkoko mboka ya Lumumba mboka ya Kimbangu mboka ya Kasavubu oyo batikela biso tala lelo modele oyo Congo ekomi mpona nini mpona ka manque ya patriotisme yango wana bandeko na ngai appel na ngai suka rejoignons la résistance kuna nde libération ya mboka wana ekouta pe tozongaka na baréunion te bandeko na ngai tozongaka na baréunion te en tout cas nayebi ke wi na poto awa mpona kozwa moyen moko ezalaka mwa nkoko sopa mosusu basalaka te na samedi na dimanche mais soki oza na bolima mboka na yo tobanda kaka kosala nini kosenga Nzambe yaka na kokontinue kopesa biso makasi mpo tobanda kosereunir eza ya motu ya mingi bamanifestation mpe tobanda kozanga te en tout cas bandeko na ngai que le Seigneur bénisse notre pays, la République démocratique du Congo. En tout cas, tout région de résistance, bon les battre, patriotisme. Et là, on est besoin de 5 000 Congolais. Tout nous comme moyen, il y a libérer Mboka. Tout le monde a un nguna, tout bouté dehors, nguna ko bazaliko, tia climat terre na Mboka wana. O ba sibi penza ko sisa plus de 12 millions de Congolais. En tout cas, Nzamba Zalana Bino Skadozali, Ingeta, la lutte continue et que les dieux bénissent la République.